Bafille combien basali pa Jean? Presque tout, so 100% bafille nyonso basali pa Jean Tibo. Ariachu te. Nalobi. Atika ifa azala kuna te. Oh, nalobi 100%, omoni, 100% bafille nyonso basala pa Jean Tibo, alia bango nyonso. Donc so bato oyo ezala olia te, ntango ezalaka 2%. Fani bazwa te. Te, ntango tu Fani eza na kati ya 2%, mais soki Fani se retrouve na 98 wana, donc seke eza mabe. Tika, aza mbanda na yo te. Te, ngai bongo neti ngai nayeba mbanda na mobali nini? Ata soki nazali na paradis te, na mobali nini? Oboki, eza mabe, olongwa. Na mobali nini? Na mobali nini? Mobali nini ekomeli na ye? Gingombe. Oyo aza camarade bafioton. Eloko nini oyo epousse aya po aluka ahumilie Vini? Seke aa na likango ya comédienne oyo aza famille libota, to aa na mwasi na ndako na ye oyo aza famille libota, mais ya légèreté. Andimi sikoyo mobali na ye ya kota nini na kati ya bétise moko boye oyo ezoconcerne bango te. Soki aréclame badroit, aréclame badroit ya mosala, makota na eloko te oyo ezalaki bolalanaka na motu. Ndeko na biso Xilto Shanga oyo asalaki émission na ye, atuni ye concernant baproduction na ye. Abi bandeko na ye Sila na Belvi, bango plus bakoma koyoka bafani ke bayoka bandeko na bango. C'est pour olandaki ma mwa émission asalaki. Po aza na fani te, po aza na bafani te. Ah, Jérémie. Leketu, mpo aa na bafani te, mpo ata biso ye tovandi boye, toa na bafani, oyebi ti, mais toyokaka bafani nyonso te, mais toa na bafani oyo toyokaka. Moto aza na bafani akoloba nde Peshanga aloba ete nde aza na azwaka libala na makasi, mpo gi mpe mwasi na liboso azondina poma motu, mais soki mwasi na mpe azali na poma motu te, ozwa mpe libala ya moninga te. Oyebi mpe ye aza dépression na koyela biso. Nde asali dépression bongo, mais ye ndenge oza na yo mo, oyebi place ozwela libala wana, mpo moto oko agi okangi na kisi, po ani okangi na kisi ndeni? Ate aza na feton te, tika feton te, tika. Mpo bato tu bayebi histoire wana. Ele Tendresse obenganga semeki te. Oh, Tendresse abenga semeki. Te, Tendresse, nga nazotala ko papa, moi j'ai des preuves, nakotielo bapreuve. Yo Tendresse katala eso obenganga beau frère te. Bo esai nini? Ye abota Vini, a papa Vini. Natuni so aza papa Vini. Soki Tendresse abengaka ye beau frère, eza normal. Soki Debora abandaka na ye, aye osukisa na Vini, esai nini? Ye na Vini baa baneve na papa. Soki moi jalousie eza na kati, c'est ça. Oh, eza jalousie ya buzoba. Na age nakoyo asala jalousie na réseaux sociaux te. Na age na ye wana, namonaki so libandi soki nde nini, sens nini komona papa mokolo ya age na ye? Donc c'est-à-dire c'est que même ntina poto aza na poto, ti ndenge avanda na poto bongo, ye Jean Tibo wana ape na bavaleur te. Eloko yo engageaka lelo Mamisa Tiama, en tout cas je t'aime beaucoup, Mamisa Tiama, nalingaka ye, nalingaka Mamisa Tiama. Lelo aza vraiment honoré na couple na ye et tout. Donc yo koya koyebisanga te, teleke tu zela leke. Toute vérité n'est pas Toute vérité n'est pas bonne à dire. Ye Jean Thibault soki akoya mpona koluka mpo ye kanti ndenge ye aye kodéstabiliser couple ya Vini. Ngai séparation ya Sila na Bellevie, ya Sila na Peshanga, mpo Bellevie kutu te, séparation ya Sila na Peshanga, na comprena ke séparation nyonso eza séparation ya olela nango te, eza séparation ya nionga nango te, eya séparation ya kokende kose plaindre mpa bato nyonso te. Lokola Batista na Duce. Voilà, bafani mbele mpe baocontribue na kati ya bacarrière na biso. Toloba Esila aza bafani te. Aa na bango te, yango alobi bongo. Mokolo akóma na bango, mpo bafani nyonso eza seda, ye seda ya bafani na ye, mpo ye alobaka na YouTube osala te. Si, si. Ye alobaka osala na YouTube te, mpo YouTube ye akóma na ba a plus, akóma danger, aseda bafani na ye. So pourquoi ozodima? Parce que omoni, moto akozala alinga Leketu, mais tant que Leketu osala su mosala te, Leketu mobo abimi Leketu de. Esili. Azwa image ya Leketu, alati songo moto na koma olinga motu wana. Oseda nano ki yo. Kimobutu. Osedeki Mobutu, ata Mobutu esi akufa kala, mais quand même yo mpe okoki kozwa mpe relève ya kolakisa ke Mobutu akufa, mais toza na ye en esprit. Yo Mobutu akufi, obomi na esprit. Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bonjour, bonsoir na biso ya Congo Liziba TV. Merci à tout. Bonne émission na biso ba vérité a na kati ya Congo Liziba TV. Merci lisusu na ba partenaire na biso oyo batalaka biso lokola FBT Misalande. FBT Misalande ezali agence ya transfert d'argent partout dans le monde entier. Oyo ezali ya Papa Paul Fikipo na Mama Nathalie Fikipo. Balobi awa ndo toza na boulot, awa nde musala. Parce que sans leke, non, non, non. On est là, il n'y a pas de souci. Merci à tout le Kevin Fandelekechu. Bosepelaka na nga. Aussi que Amovi Savane Mwati, ya ba Mwati, ya ba Savane, babi boss de leur boss. Oza poso soma mutuka ya beko voyager te. Ana ki mituka tout ya lex ezali. Parce que grâce à mauvais Savane Mwati business, azalaka ta na problème te, makambo nyonso ekendaka mpenza kitoko. Et sans oublier encore napesi bato tu bolingaka Kevin mpona Lekechu, bosepelaka na biso, nalingaka bino trop. Merci na baye bonso botalaka biso na kati ya Congo Liziba TV. Aussi que à lui je lui appelle na français, comprendre moi, nabengaka ye trop tonton de tonton Katwala. Il est tellement recherché par tout le monde. Tonton Katwala, je te salue là où tu es, moi, my bro, comme tu m'appelles là. C'est toujours la famille. Je suis avec elle, Maman Paradis. Paradis Wetu. Asi net kanga papa. Balisa papa la ndako. Ça va, Malika? Oui, ça va le Ketchou, ça va. Par la grâce divine, ça va vraiment. Bonjour na baboni ya Congo Liziba Télévision. Bonjour na batutu balinganga Malika Mania. Mama ya Bashimo Paradis, bana suka Nzambe. Merci na bino nyonso oyo bosoutenaka biso moralement, physiquement, financièrement, spirituellement, parce que nga nalobaka na kati ya mosala oyo okoki ozala na 10 000 personnes oyo bapesaka yo, bakabelaka yo, basoutenaka yo financièrement, mais ezala ata na motu moko oyo soki alingi alala atiaka wana mabondeli. C'est très important parce que toza na bakomba moko boye oyo ngai nayebi kala ntango tobanda kokola, toyebi ke babitumba ebele euta na bafamille na biso, parce que ntango tobanda okende kosambela kala, ezalaka okesambela, bozotia famille na ndoki nyonso ya famille na nga, eza na famille papa na nga, eza na famille mama na nga. Mais lelo bitumba elongwa na bafamille na biso biologique, bitumba ekóma nde na barelation tokutana libanda. Donc bitumba esota, elongwa na bafamille, ekende na bato ya libanda. Donc soki oza na mwa motu moko, deux personnes basambelaka mpo na yo, batiaka yo na mabondeli, c'est très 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 important. Donc yango moninga nayaka koremercier bato ebele. Ya tout moment nayaka na émission na nga mpona koremerciaka bato, ezalaka pamba te. Nayaka parce que nayebi ke oyo nalokwa na mare na nga El Dienda, Mama Chantal Dienda. Donc ye ndenge aza na anytime prière à 12 heures, ya 13 heures, 14 heures, 15 heures, 16 heures, minuit, 12 heures, azalaka wana mpona kotianga Malika Mania comme mwana na ye, comme fille na ye. Do atiaka nga lokola Mira Dienda. Donc Mama Chantal Dienda, Nzambe apambolela ngai yo. Merci beaucoup na yo mobose Maurice Kalakala, le dollar bivor numéro 1 ya batetela nyonso, numéro 1 ya batetela maboko pete. Donc j'ai dit et je confirme, donc le boss Maurice Kalakala wana, boss na nga, na kata na sachet, na kata nga moko. Nga moko mpe na kata ye ya nga. Donc na kata ye mpenza. En tout cas bana Paris, Belgique, partout olingi osalisa manzaka na yo oyo tolobaka onglerie, olingi osalisa make-up, coiffure, osalisa manzaka na yo na kati ya Paris, salon eza moko oyo ekanga masolo. Toza salon de coiffure chez JBR sur Paris 19 rue de la Fraternité. Voilà, toza wana epai ya Joeli Babati. Oye osali manzaka na yo, osali suki na yo, osali maquillage na yo ya très bonne qualité. En tout cas oza vraiment décidé. Voilà, merci na bato to bolingaka Congo Liziba TV. J'espère que bolingaka mpenza Dio d'Enfer nde eza avec Malika Mania. Lelo ake na biso ba oza lunettes encore kanga panisa papa. Oyo lunette oyo nani lekete ezoseka ba lunette. Fivete Mayamba mpe aoteka mpe bamanete, mais siko oyo leketu nayebi te mpa Fivete bakomboni oyo ye atie kuna, soki mpe bamodire bamanete yango tozoyeba te. Donc leketu awa azoteka bamanete oyo ngai nalati oyo eza kanga papa. Donc ndenge nga mona fai na mobali na nga 4 ans boye, toke 5 ans, donc lunette oyo mpe ezalaki nango te, mais aexige kaka tosomba yango, nasomba kaka kanga papa, kombo na okanga papa. Donc soki bomoni retomba ya mabe na lunette oyo, seke yango nde ekodéstabiliser, eza kanga papa. Jamais. Donc awa lekete ezoteka bamanete nyonso, bakanga pasha. Kanga papa, kanga Kosa mobali. Ministre, kanga député, kotisa mobali, kotisa pasha, kotisa 43, eza awa, eza awa, nyonso eza. Voilà, merci Malika Mania. Là, je vois bato tout bolinga Kevin pendant les questions. Malika, tomoni Sila Bisalo. Bayambi ye na Poto, na Roissy Charles de Gaulle akitaki. Esali d'abord comment? Oui, esali bien Leketchou, esali bien parce que nga nalobaka déjà, omoni Sila, depuis le théâtre était théâtre, depuis le Congo était Congo. Eno babiloko mosusu, ata toboyi na baconscience na biso, mais na batoilette, ntango tokendaka po toilette ezongisaka biso, surtout na batoilette, bakive, ntango tovandaka, ozwi mpena temps ya kovanda, oyi biloko yango nde eza kovandi mpena, ozotiatie telefone, ozoréfléchir, oyi mpenake te, oyebi eloko oyo eza nga te, eza intele. Soki lelo nga mpe na kati ya chaleur oyo nao se retrouve parce que intel nde moto ayelaka biso ouverture to intel nde moto ayelaka biso initiative oyo. Naloba yango déjà, depuis le théâtre était théâtre, Sila Bisalu azwa bafanatike oyo ye moko abengaka baange adorable, baange adorable, babakuki. Babakuki baza baange adorable. Pourquoi? Parce que même moi aussi je confirme, parce que depuis le théâtre était théâtre, depuis le Congo était Congo, donc totikala komona bainnovation oyo babakuki bayela biso te. Bref, ane tomona ntango nani Sila akenda Poto na ye ya liboso, tomona babakuki bakenda na Tour Eiffel, bakenda koyamba ye, basala rendez-vous oyo tomoni lelo na aéroport. Tomona yango déjà. Tomona yango déjà. Mais ezalaki sikoyo na matière aéroport te, na matière ya rendez-vous ke naoke ekuta na bafanatike nyonso, motu nyonso alingaka nga. Donc oza obligé koya omona nga en face, tokuta na Tour Eiffel. Tomona yango, tomona babakuki balata banini, bagriffe ya ba SB na époque wana. SB moto ezalaki, parce que lelo ekomi Chic Dame, ozo comprendre. Akenda, bato bayamba ye na ndenge mabe, tozwa baimage, tomona. Et aujourd'hui bake koyamba ye na aéroport. Et puis après, nauti olobeli omonga moko na se rappeler tour ya liboso, ntongo bakenda koyamba ye kuna na Tour Eiffel, bayambaka ye na bagriffe ya bachic dame. Mais lelo baye koyamba Sila na bagriffe bayambaka ye na ba SB, mais lelo baye koyamba Sila na bagriffe ya Chic Dame. C'est-à-dire kaka ye, le même Sila wana, c'est-à-dire azocontinue kolia kaka na nkombo na ye moko, azocontinue kolia na mutu na ye moko. Liboso asalaki bagriffe ba SB, lelo asali biso bagriffe ba Chic Dame. C'est-à-dire nyonso wana eza kaka Sila, ozomona. C'est-à-dire eza bainnovation moko boye na kati ya théâtre ezala te, parce que toboyebisa biso teke lelo na kati biso tomona Sila lelo aza na bafoule ya bato bongo, lelo Sila na succès makasi bongo na kati ya théâtre, bato mosusu basala basuccès wana te, baza na bango, bazali bamami Jokisa, basala mpe basuccès na époque na bango. Baza ebele, bajoel Masirika mpe ya son âme, ba Xi Peshanga mpe basalaka basuccès na époque wana, bayokozuna mpe ya son âme, badomaze basala, baza ebele. So toyebi to bando otanga bakombo, mais est ce que base retrouve na stand osila se retrouve nango lelo? Est ce que baprofitaka na époque wana basala bagriffe ya bakombo na bango, bateka bilamba na bagriffe na bango? Basala yango te. Yango nayelobaka, moto mosusu akoyoza aza kitoko te, mais aza na grâce ya Nzambe. Mais yo moto oza na kitoko, grâce oyo moto elongi mabe aza nango, yo oza nango te. Pour dire que bato bakokanaka te, motu na moto aza na grâce na ye, motu na moto aza na vision na ye. Leke tu lelo toloba likambo ya vision, même na kati ya miziki toopota nango, mais bato mosusu bakocomprendre te. Toloba likambo ya vision, okozala okomaka na yo owana o Poutine, okomaka na yo, toboya te, mais vision na détermination eza eloko moko te. Yango lelo toopota nango, parce que Leketu, na vie okozi oza bon chanteur te, okozala na bonne actrice te, mais soki kaka oya na détermination na vision na yo, odépasse même na moto aza bonne actrice, na moto akomaka. Sila lelo osalela vision na détermination, parce que ntango bazalaki na époque wana, il y avait des gens oyo bazalaki mpena na basuccès na bango mpe Sila mpe azalaki. Mais lelo ntango tokabwani, yango moi na vie Leketu, séparation nyonso eza séparation ya olela nango te. Ah oui. Ngai séparation ya Sila na Bellevie ya Sila na Peshanga, mpo Bellevie kutu te. Séparation ya Sila na Peshanga. Na comprena ke séparation nyonso eza séparation ya kolela nango te, eza séparation ya nionga nango te, eya séparation ya kokende kose plaindre mpa bato nyonso te. Lokola Batista na Duce. Voilà, lelo Batiste aza kote nini? Lelo Dute aza kote nini? Malgré Dute aza na maison ya production te, mais Dute aza quand même à l'étoile. Ngai ninga nango olobela ye te. Mpo nini aza boye? Nakolakisa chaîne na ngai so asalika moindre erreur, chaîne na ngai ekei mpo na Dute. Mpo na ye nalinga nanga oloba te. Neti jour wapi natali chaîne nanga boye, Exaucé Yenge aolakisa nga bi oa na droit erreur te. So osalika erreur, chaîne ekei mpo Dute Kapanga atindeli eloko mabe. Ya kolongola yango mpe. Tokata soutien. Soki alongola, alandela. Ta 30 000 nani nakomi songo ya pasi ya obondela nde oyaka boye. Mani ozotourne te mpo ya nini? Mani ozotourne te mpo ya nini? Sikoyo ekei, tokata soutien. Voilà, on peut évoluer. Ozo comprendre? Lelo Batiste aza wapi na kimeti na ye? Naotoyebisa eloko moko, grâce na kitoko ekokana te. Leketio, lelo Batiste na kimeti na ye aza wapi? Duce Kapanga aza wapi? Totie Duce te, Gesho aza wapi? Hein? Ah, oui. Tonton P aza wapi? Parce que Pierrot baza mpe na babatista baza mpe, parce que na époque wana bagesho basala basuccès te, mais bazalaka mposo. Tobimisi bavideo ya bakala, toomona bagesho mpe bazalaka na mike batuna mpe. Mais bapierrot babanda déjà mpe basuccès kala, na bavideo ya kala bazala bamarka mpe jusqu'aujourd'hui baocontinue komarke. Mais Batiste aza wapi? Azaka na mokili oyo. Azali ma opema te. Yo nde olobi aopema na. Te, aopema te. Tangelanga ko bafilme oyo batie na kati ya 2026, batie na elongi na ye na miniature, aza te. Mais tomona Pierrot, tomona Omari, tomona Gesho, tosola pembe. Tosola pembe leke, tosola pembe. Grâce na kitoko ekokana te na détermination na vision. Ta mosusu mpe toloba te ke ta mosusu toloba mpe te ke Batista, tolobi te ke Batista na grâce te. Tolobi te ke Batista na grâce te. Okoki ozala mpe oza na grâce, mais soki oza na vision te na détermination te, okosaisir eloko ya grâce oyo oza nango te. Ozomona? Donc c'est ça leketu, eza bongo. Donc exemple oyo euti kaka na sila na tobimisi kaka juste baracine. Excuse nga, nalongola chapeau hein, po courant ekei nini, mwa chaleur, clim esala te, courant ekei, omoni? Donc c'est ça leketu, eza bongo. Ndenge lelo ezokomela sila, eza grâce, eza oyo Nzambe azosala na kati na ye, mayele na ye, sagesse na ye, vision na ye, yango. Na détermination na ye. Leketu, so oza na vision te na détermination te, okende mosika te. Osukaka na kibelle fille na yo, osukaka na kibon talent na yo, osukaka na kimignon garçon na yo, osukaka na kipoutine écriture na yo, mais okende mosika te mpo vision eza te, détermination eza te. Voilà, bien Malika, na sepe angle wana otie, vraiment esali bien, esepelisi Jenny Matumona, oza. Jenny Matumona wa caviar wana. Ya Jenny. Abona ye chwa chwa chwa. Aboyi ne chwa chwa chwa, ya lingi ni chuchi, yo lingi chuchi apasa manete mpe yango ya Jenny Matumona esala. Alati, babenga yango kanga papa. Evandisa papa. Totaki émission moko, sortie médiatique avant concert ya Stade Martyrs ya Fally Ipupa. Tomonaki ndeko na biso Xp Shanga oyo asalaki émission na ye, atuni ye concernant baproduction na ye. Abi bandeko na ye Sila na Belvi, bango plus bakoma koyoka bafan ke bayoka bandeko na bango. C'est pour olandaki ma mwa émission asalaki. Po aza na fan te, po aza na bafan te. Ah, Jérémie. Leketu, mpo aa na bafani te, mpo ata biso ye tovandi boye, toa na bafani, oyebi ti, mais toyokaka bafani nyonso te, mais toa na bafani oyo toyokaka. Moto aza na bafani akoloba nde Peshanga aloba ye te. Ocomprendre, Leketu? Parce que ntango tozala na bafani, toza na bafani oyo baza moto moto, toza na bafani oyo mpe baraisonnaka na manière na bango, toza na bafani oyo mpe basambelaka mpo na biso, toza na bafani oyo mpe. Soki likambo moko boye se passe na kati ya réseaux sociaux, bazalaka wana mpona koluka kopesa conseil te. Omoni eloko oyo, soki okende yango mabe, ekosala boye, kebe ekweyisa yo, kebe ekitisa yo, beta kara to soit soki orépondre, il faut loba boye, il faut sala boye. Toza na bafans ya bamanière wana nyonso, mais oloba te ke okoki koyoka bafans te. Donc noir ensemble, bafans nyonso baraisonnaka même manière. Or na kati ya kifanatisme, toza na bagenre na catégorie nyonso. Bafanatique, toza na bafanatique baraisonna na bango na sens contraire, toza na bafanatique oyo mpe basambela makasi, toza na bafanatique oyo mpe bazalaka même vision na biso, esanganaka, toza na bafans oyo mpe baorientaka biso. To tu penses que so tokomi mpe na baplace oyo tokomi lelo, bafans mbele mpe baocontribue na kati ya bacarrière na biso. Toloba exil aza bafans te. Aa na bango te. Yango alobi bongo, mokolo akóma na bango, mpo bafans nyonso eza seda ye, seda ya bafans na ye, mpo ye alobaka na YouTube osala te. Si, si. Ye alobaka osala na YouTube te, mpo YouTube ye akóma na ba a plus, akóma danger, aseda bafans na ye. Pourquoi ozodima? Parce que omoni, moto akozala alinga Leketu, mais tant que Leketu osala su mosala te, Leketu moko abimi Leketu de. Esili. Azwa image ya Leketu, alati songo moto nakoma olinga motu wana. Alors ntango yo ozonga mpo azongela kolinga yo, eya facile te. Bolingo ezaka, bolingo ezaka na relation amoureuse te, bolingo eza ntina bato biso tokendaka kotala, tolingaka. Soki deya bolingo ekei, ekei, eza facile te. Aoloba bongo parce que bafans baza te. Mokolo bafans bakoya, achanger langage. Ngai oyebi so Leketu moko, bafans bayo ochanger langage. Ah oui, hein. Achanger langage. Ce que nous comprenons, elle est avec Bellevie, oyo bazalaka très très bien. Pourquoi pas azolinga kointégrer na basérie ne Bellevie? Azoboya to nayebi te, komisala kaka ye to nayebi te, po à travers Bellevie akomatisa ye mpe chemin. Pourquoi ozwa bato baza na ampleur te na bafilm? Mais po bafilm eza mpe kilo. Bato bamatisaka bachaîne, ekozala non seulement de un, eza kaka bilongi oyo otia te, de deux, eza na bapropre fan na yo, parce que bafanatike basumaka. Osala film mabe, osala film kitoko, bakoasime kotala parce que baa bafans na yo. Ah oui. Preuve ane bafinga Sila, ye bokoma film te, mais film Sila aya na popularité, aya na bafanatike ebele. Ozomona, donc eza bongo. Soki oza na population na yo, okoma film bien, okoma film mabe, babanda ozala wana kaka mpona kosala yo bacoup de pouce. Donc c'est-à-dire soki Peshanga aloba ye bongo, aloba parce que aza na bafans te. Et puis ata Bellevue aye kotia ye poids, mais aozala ya bato makasi ti bato makasi lokala Duchesse. So avandi, alati veste, asokoli mai, avandi boye, abandi kocritiquer Sila oyo bango mo babima barévolte, mpo baloba dayake Sila aza numéro 1. Soki lelo asokoli mai, yake batie na miniature ti Peshanga otia bango na baminiature, mais baobetaka ba 5K, baobetaka ba 7K, ba 10K. Oyo même nga na chaîne na nga, so okoti, naosala bavues koleka Peshanga. C'est parce que peut-être oseda nano kiyo. Kimobutu. Osedeki Mobutu, ata Mobutu esi akufa kala, mais quand même yo mpe okoki kozwa mpe relève ya kolakisa ke Mobutu akufa, mais toza na ye en esprit. Yo Mobutu akufi, obomi na esprit. Ozo comprendre? Parce que na ndenge mabe te, faut tolataka bakombo oyo toyebi ke eza na travail. Tant tolobaka toa babakuku toujours au poste, eza deya makambo oyo euti na Bible. Mutu faut oza na patience, la patience paye. Ozomona, donc Peshanga ata azwi Belva, atie na bafilm, aotie na bafilm nyonso te. Akoki kotia ye mpe na film mo ya lelo, oui, etalamisi bafilm bon, à la prochaine film, à la prochaine, à la prochaine, parce que Bellevue mpe ndenge aza na oluka perdre baconfidentialité ya ye na bafanatike na ye te, ekóma mpe Peshanga. Ok, parce que babete 12, toloba bongo. Oh, mais nazoyebisa yo, non seulement 12, ata nga na osala te, nakosala te, parce que naza na oyo ya bato ya nga oyo na géraka. L'appétit vient en mangeant. Ntango akomaka lelo, abengi Bellevue, aye na bafilme na ye ya tourne. Loba ye abengi Bellevue, bafilme na ye ya tourne, parce que bonne chance nyonso ezalaka bonne chance te. Tomona ixi bapesa ye nani, Sila bapesa ye bonne chance, mais bonne chance wana lelo ebota baproblème, ebota ekomela ye hypocrite. Bonne chance wana ekomisa ye problématique. Bonne chance wana, tala Leketu, nga moto akosouhaiter nga bonne chance na ndima, oui, merci, mais Nzambe nde apesaka bonne chance ya solo. Mpo moto apesa bonne chance lelo, lelo oteka bamaneti na okanga papa yango oyo. Bebi osepela te, bonne chance ya lokuta. Na exige Joeli Babati depuis Paris, hein? Na salon JBR Coiffure, asombelanga kanga papa, malgré nga na to kanga papa te, mpo papa deya mikangama. Avanda kaka. Te, avanda déjà, linete ya nese te. Okota ndako, papa tali yo, oh Malika. Boye mopozi yango. Atalingaka bima. Boye mopozi yango. Ngana na kanga kanga. Likambo nene, likambo samwa. Atuka nde toseki boye, tozonga vraiment na sujet na biso. Ndeko na biso Dekare Bashia akufelaki vraiment mama na ye, akufelaki mama Agnès, mama Agnès. Donc ndeko na biso mpena Dekare asali 2 mois na hôpital ya Kitambo, avandaki na mama na ye, croyant ke mama obika, mais mama avandi 2 mois na sonde, avivaka na sonde et tout, alobaka te na 2 mois et demi. Et alors mama atikaki biso vraiment avant-hier. Dekari Bashia aza vraiment na mama na ye premier degré oyo tobengaka. Bato bolingaka Dekari Bashia, mwa contribution na bino, parce que mama tema awumeli na maladi ta molai, moyen kowumisa mpe na morgue mingi mpe eza te. Donc je crois semaine prochaine programme ezobima. Yo moto olingaka Dekare, yo moto olingaka Lekechu, yo moto olingaka Malika, Fivette Mayamba, Mabedi et tout, bato nyonso oyo toyaka kosoutenir Mam Sisila Bisalu, olingaka Dekare Bashia, en tout cas ata na 1 dollar na yo, contribution ekosunga mama Yolandi Nganga, motema ya papa Patrice Nganga, mama ya motema malamu, azalaka toujours na place oyo bacontribuaka ntango bato baosouffrir. Nzambe apambola bino. Voilà, merci Malika Mania, merci na bato tout bolingaka Congo Liziba TV. Vraiment ayebisi biso 45 minutes, sino te tokosumba yaya. Malika Mania, lelo toboni makambo yango ezoya susu. Tomoni ye papa na biso Jean Chibo, Jean Chibo oyo abi tano asala akatala ye so abenga ye beau frère te. Biso toyebi ke mwasi, mwasi fiancé ya papa Vini oyo azalaki kosala mpe théâtre pa papa Jean Chibo, oyo azali petite sœur ya Tendresse Dibinda, oyo Vini mpe azalaki kotravaille epai ya papa Jean Chibo. Mais tomoni ayei sala sortie médiatique lokola asambwisi ye, abi alelela ye ba 200 $ ya ba. Vini afingaki ye? Non. Afingi ye te. Alors eloko nini epousse ye osala sortie médiatique? Je sais pas. Jean Chibo aloba makambo na ye, aréclame film na ye oyo asalaka ti lelo, soit disant azwa te. Leketu, omoni ngai nakoma okamwa, bato ebele baperdre bavaleur. Excusez-moi, bato ebele baperdre bavaleur na sens nini? Komona papa mokolo ya age na ye, donc c'est-à-dire c'est que même ntina poto, aza na poto, eh? Ti ndenge avanda na poto bongo, ye Jean Tibo wana aa mpe na bavaleur te, aza mpe na mwasi ya malonga te, parce que so aza na mwasi ya malonga, seke aza mwasi, seke mwasi wana aza comédien to aza famille libota. Mpo na nga, na ndima mobali na nga aya kobeta masolo moko boye na TV, peu importe ozalaki producteur, peu importe obandaki koproduire bato na bachaîne na yo, peu importe bato bandaki kotiolo bafilme, na opermettre yango te mpona bavaleur ya yo na ya nga. Eloko nini oyo epousse aya mpo aluka ahumilie Vini? Seke aa na likango ya comédienne oyo aza famille libota, to aa na mwasi na ndako na ye oyo aza famille libota, mais ya légèreté. Andimi sikoyo mobali na ye ya akota nini na kati ya bétise moko boye oyo ezoconcerne bango te. Soki aréclame badroit, aréclame badroit ya mosala, makota na eloko te oyo ezalaki bolalanaka na motu, balalanaka na motu. Soki aza na mwasi oyo aza na légèreté te neti nga, je peux pas permettre ça. Soki oyo oréclame, oréclame et puis oréclame ngo kaka na moment oyo. Pourquoi? Parce que soki Vini mpe afingaki yo, parce que eza eloko fo bazongisa biso. Ntango mosusu soki Vini opesaka ye mbongo akomone bafilms, ezalaka na 2019, c'est que faut toza na bavideo ya ba 2020, ya ba 2021 oyo oyaka déjà koréclame ke Vini, napesa mbongo komenanga bafilms, mosala te. Mais tant que bavideo ya genre wana eza te, c'est-à-dire toi-même tu sais pourquoi oye koluka kobeta masolo ya makambo oyo ezoconcerne yo te. Tokende yango sikoyo bien. Ye Jean Tibo wana, parce que aza deya ye a tobenga ye, tobenge mpe yo te. Yoka, yoka Leketu, réseaux sociaux eza monde ya buzoba, eza monde ya bétise ya makasi. Babiso nyonso mibali na biso bafingama e, mais pourquoi mobali na nga asala ata video moko te mpo aluka ya kose justifier? Asala yango te parce que econcerne te. Ozo comprendre? Econcerne te na malamu, na lokuta, na esolo, akoassume yango parce que ayebi ke réseaux sociaux eza monde oyo mutu moko te azalaka d'accord na makambo nyonso. Ozomona soki ye Jean Tibo wana, ye na kati ya réseaux sociaux mpona koya koluka kohumilie Vini, nde nauti oloba eza na deux sens oyo ayelaki: ou soit aa na mwasi ya famille libota na ndako na ye, ou soit aza likangu ya comédien, mais comédien ya famille libota. Bongo nde alobi ke yo Tendresse katala eso obenganga beau frère. Bo esai nini? Ye abota Vini, a papa Vini. Natuni so aza papa Vini. Soki Tendresse abengaka ye beau-frère, eza normal. Soki Debora abandaka na ye, aye osukisa na Vini, esai nini? Ye na Vini baa baneveux na papa. Soki moi jalousie eza na kati, c'est ça. Oh, eza jalousie ya buzoba. Na age nako oyo asala jalousie na réseaux sociaux te. Na age na ye wana namonaki so libandi soki nde nini, ana droit oyo asala jalousie na réseaux sociaux te. Ex patron bafani. Yaya, ana droit te. Ye na Vini baneveux na papa leki te. Soki ezalaki mpo na respect or ye te nani Leketu. Respect nini oyo olingi osengela Jean Tibo wana? Quel genre ya respect? Parce que oyebi ke na kati ya réseaux sociaux, ntango yo ye oya na batravailleur oyo engageaka lelo, Mamisa Tiama, en tout cas je t'aime beaucoup, Mamisa Tiama, nalingaka yo, nalingaka Mamisa Tiama. Lelo aza vraiment honoré na couple na ye et tout. Donc yo koya koyebisanga te. Leketu, zela, Leketu. Toute vérité n'est pas Toute vérité n'est pas bonne à dire. Ye Jean Thibault soki akoya mpona koluka mpo ye kanti ndenge ye aye kodestabilize couple ya Vini na Debora. Bongo soki Tendresse abengaka ye beau-frère, abengaka beau-frère mpo yo banda kobima na Debora. Sikoyo lelo Debora akomi na Vini. So tu penses que soki Debora alalaki na yo, abombela Vini kalalaka na yo? Abombela Vini kalala na yo? Yo oyebi basi combien Vini atika mpo na Debora wana te? Maisa te te, obungisa. Obungisa. Tika mama koloba machine te. Te, nayebi. Koloba machine. Te, naza ya eloko aloba te. Yoka ndenge ateisaka ye ke il n'est pas intelligent. Bino bafani katali ya bapima. Na bien te, neti bafani kutu yo oloba fani bo, est ce que kaka fani moto asala kuna ya nini n'est pas gentil? Bafille combien basali pas gentil? Presque tout, so 100% bafille nyonso basali pas gentil. Nalobi tika azala koloba te. Oh, nalobi 100%, omoi si 100% bafille nyonso basala pas gentil. Bo alia bango nyonso. Donc so bato oyo eza olia te, ntango ezalaka 2%. Fani te. Te, ntango tu fani eza na kati ya 2%, mais soki fani se retrouve na 98 wana, donc seke eza mabe. Donc Jean Tibo kofungwa monoko te aye koloba. Moi je connais pas Debora leke ya Tendresse, mais dans yebi nde vie ya Jean Tibo wana, aza na droit koya koloba te. Lelo Mamisa aza na vie na ye, aza vie na ye, parce que oui, même mobali ya Mamisa mpe ayebi ke Mamisa mpe azalaki na ba ex, eza normal. Jean Tibo mpe azalaki mpe parmi ba ex ya Mamisa. Oui, nga na oyebisa yo te, kosala débat te mpo to insiste nango te. Mamisa lelo aza na vie na ye mosusu, aza na vie na ye mosusu, ocomprendre? Donc ye kofongwa monoko te. Yo olobi ka mpo na Vini, mais biso toloba ebele, ebele makasi. Fille nyonso asala pa Jean Tibo aleka, aleka na magoda, etalinga te. Nalobi fille nyonso aleka pa Jean Tibo aleka na magoda. Na 2% wana, nayebi nanga te so naza na kati. Fani te. Po Fani aza fille de caractère. Fani aza fille de caractère. Akozala na kati ya 2% wana. Mais 98 nyonso oyo ba Ariachou baleki epa Jean Thibaut. Te Fani bazwaka ye te. Eh. Aye ba goût ya Jean Babini? Ba goût ya Jean Thibaut te. Mais aza pe ka mais aza pe ka bénéficiaire lelo na réputation. Po mobali ya bilobela boye lelo aye koloba mpo na Deborah, loba aloba mpo na Conquête, loba aloba mpo na Ariachou, loba aloba mpo na bato ebele. Te Barcelone te Barcelone. Hein? Eh. Loba loba pona bato ebele. Na bona nga leketchou. Na bona nga pona yaki na papier, na liste pona tant na take mission na ye. Na bino aza papa zoba. Na te. Hein? Lakisa liste si c'est te lakisa. Etali yo. Basa elo convocation nga na ozala te. Convocation nga na lobi. Ah. Yo mto lobi. Sanga ngashika toi. Sanga. Abakashi bafunda. Lendi aza convocation. Dani na zoya ye convocation. Ele ebika. Ye baleka. Te azosala kone. Ye atinda convocation. Bo Dani asali nini? Baba swanaka. Mais aza mukolo ya buzoba. Te tika vie na ngai. Aza mukolo ya buzoba. Un homme respectueux. Okoleka te. Yo oza patron liboso osalaka ba chaîne bato baye ba travailla mpo na yo. Tobombaka. Eh yaya. Yo oza moto ya liboso oyo bato baye basali epa na yo. Koketa bala tika. Po yo koloba n'importe quoi. Fini asali yo. Imagine azala te. Ye sala kuna te. Imagine, ipalika. Te ye aleka te. Imagine te. Imagine afia caractère. Babi ye pa aleka. Aleka te. Imagine amuta caractère. Ya kote nini? Peut-être bijou na ye bijou. Ekoma. Ye bijou na ye. Arène te. Boya Gabi. Ye Gabi bazwaka zwaka ye te. Bataza bilobela. Ye afundaka. Avant yo yo publia. Ye aloba vérité. Oh oui, major toliki toliki biso nyonso. Ah, major abengaka. Ayebi gabe biloba loba. Abe eloko te abi nakosa nanga ningisa nanga kaka. Eyaka biso akati oyo moto akoloba. Eh, ya Gabi yango moni moto nyonso azwa ye na facilité te mpo bayebi kava yo osambwise ye dayo yo osambwiso yo mona moto amisambwisa deya pa Pacha Bayi yo mona yo baje mais Gabi abouge na film ya Pacha Bayi aza kaka bo azobwaka kaka eh mais baya yo yo botikama ba Jean Chibo totika na biso makambo toleka na biso te eza bien te tunanga nini po tandis babengaka su bofi ndenge po bato alalanaka na Deborah kokoafirme yango te nalobi kasi ye tandis abenga ye beau frère bon biso toyei koconfirme mpo alalanaka na Deborah nalobi mpo alalanaka na Deborah et après sikoyo totuni et après Vini alala na Deborah te parce que ye Jean Thibaut aleka. Oh, mais soki Vini aza préférence ya Deborah bongo soki ye azalaki sugar daddy. Azalaki tiza pa Deborah. Azalaki tiza. Baleka ya entraînement. Vini mokie wana aza somo eh. Babi mabe. Mitu kuna. Babi mabe Vini mutu mabe mabe mabe. Mutu rouge. Babi 2 mètres 40. Bata mike. Babi. Ba mordant. Babi 2 mètres 40. Vini. Catalina yo komonaka Vini te sera. Mais tozoyeka video olakisa ye biso ya mannequin nde batiaki commentaire uso ye marchandise. Mais Vini aza ba marchandise nayoka sango. Babi Vini so azalaka mannequin mais mabe. Eh. Baola nini wana Dacosta o. Ka bango mibale bato ba marchandise ti. Eh. Ba Dacosta pa lié. Ali makasi eh. Ah te ye da nani Dacosta aza arrogant bato balobaka bango ba arrogant nayebi te mais marchandise eza te Vini aleki. Nde Vini ozomona boye Dacosta lokuta mito. Mais boyo yo yo mona ye Dacosta. Ba fi balobaka. Eh, ndeko yango akama ya pede ko atika page na chibo naboyi bango ya bemission. Yo mailabi malika azoya te po malili masanga foi. Malili masanga foi. Ayo ba bengi malika azobwaka nga mingi abie. Ayo bato babengi eh. Malili masanga foi, je t'aime beaucoup, tu es ici. Eh. Tu es ici, maman. Loba nanu eh. Bu osalaki mwasi ya gini nango. Mwasi nani? Gingombe. Osalaki nini yango miso tosalaka apui lobi ya asaleli oyo par rapport ba mambo elekaki ye yango. Osalaki nini yango? Molili. Abi aza ye atangi aza belle fille afia avandi na libala aza nde mona bino te. Eh. Abi ya kitoko aza belle fille. Ezaka po nde aza na azwaka libala na makasi po gi pe mwasi na liboso azondina po ma motu. Mais soki mwasi na mpe azali na po motu to azwa pe libala ya moninga te. Oyebi pe ye aza depression na koyela biso. Asala nde asala ni depression bongo. Hein? Mais yo ndenge oza wana yo mo oyebi place ozwela libala wana po moto okoya gi okangi na kisi po ani okangi na kisi nde nini? Ata aza na fenton tetika. Hein? Aza fenton tetika. Eh. Eh, oza eloko na mpona gi. Te, oza eloko na nini te. Leketchou. Maleki ya kitoko eh. Mwasi ya pagi azali mpe français kitoko, aza licencie. Obi? Aben aleki na kitoko. Ya problème, aleki na kitoko mais ngai ngai aleki na grâce. Eh. Eh, ye aleki nga kitoko. Mwasi agi wana aleki nga kitoko. Bakomi oya baluka succès eh. Eh, na bougeaki eka mokie. Po mona ke tozala na bato mosusu tozala na mposa kosan charge na bango. Abetika aza mbanda na yo te. Te ngai oh bongo neti eh ngai nayeba mbanda na mobali nini? Ata soki nazali na paradis te na mobali nini? Oboki eza mabe olongwa. Na mobali nini? Na mobali nini? Mobali nini ekomeli na ye? Gingombe. Eh. Oyo aza camarade ba fioton. Nga mobali na nga camarade ba fioton te. Aza mobali Nga mobali na nga aza camarade ba fioton te. Oyo mobali mwasi aza Ngai mobali na nga aza camarade ba fioton te. Oyo mwasi aza mbanda ba fioton. Etali nga te, ake sa vérification nga te. Oyo eza ba fantasme ne peut-être. Etali nga te. Oboki olongwa botika gi. Etali nga te ba telesi. Oh. Oh mama Guy tala baleka maba yela ye lisusu. Ngai te. Ngai aleka ndenge ya kitoko mais na grâce nde aleki te. Eh. On doit se dire de vérité ici. Hein? Tango omona que yo olingi olakisa biso que tu es la plus intelligente que tout le monde ici. Biso pe toya biso toya bato ya réseaux sociaux parce que yo lelo olingi olakisa biso que otanga na ifasili parce que oyo défendre mobali na yo. Parce que yo défendre mobali na yo. Mais quand tu défends ton mari, il faut savoir aussi que mobali no asalaka nini po yo yaka ba sortie médiatique ya ko défendre mobali na yo. Tu dois vérifier qu'est-ce que mon mari a fait po nga na ya koluka na yo sa sortie médiatique. Tant yo oloba ke Sila sala mobali na yo ni ye na mobali na yo na Sila bawela nini mamisa ya koloba. Mais obosani ke mobali no alekaka pa Vincent kala alobaka ke asengaka soki alekaka pa Vincent, je crois, si je me trompe pas, ke ayebisaka mamisa apesi contribution ya faire part, mamisa apesa te, yango wana ekenda bongo. Obosani. Donc c'est toi qui te renseigne pas. Baloba bon na français, Jérémie. Il faut te renseigner. Bosungaka biso ba cameraman mpo nga na ye nde tovandi ya boye eloko te. Hein? Non, nayebi na Tu dois te renseigner avant de venir te justifier. Ah oui. Il faut te renseigner. Ah, c'est bien. Hein? Ah, c'est bien justifié. Mama ye Ngombe, alingaki mingi. Hein? Alingaki mingi. Bon, siko mwa polémique moko eza ya passant. Napesi ye mbote Jenny mwana Lemba, lui c'est mon frère Lemba mpenza. Nayebi te bato baye polémique esali babi Michel apesi bato nyonso bambote, apesi bango nyonso babisi bazalaki liboso wana. Apesi Jenny bis te, apesi ka bonsoir. Je sais pas analyse na yo. Bis bapesa yango na n'importe qui te. Bis eza mpona n'importe qui te. Bis eza mpona bato oyo tose fréquentaka. Eza normal, namoni nange eloko mabe eza wana te. Michou aza fille oyo elle a de bonnes manières. Elle a beaucoup de bonnes manières. Sorry. Elle a beaucoup de bonnes manières. Ayebi ke moto to se fréquentaka na droit bisou na ya bisou na nga. Mais moto to se fréquentaka te na droit bisou na nga te. Mapesa quand même bonsoir. Bonsoir eza déjà synonyme olakisa bonne manière. Oh, frère Patrice ayimba bonjour, bonsoir na arrêt de bus partout. Eza sino olakisa éducation ya moto. Alakisa ye déjà éducation na ye, apesaki bonsoir. Eke Jini azaka na besoin bisou ya nani, ya Michou. Azwaka ngo deya na bafille ya famille libote, ekoki te. Bafille ya famille libote, matama na bango eza bamakasi. Oyo esengaki kaka litama pete ya Michou. Bazalaki wana, azwaki zaki yango déjà ti ya bapriska Kanushipi, ya bafille ya famille libote, tomoni bazalaki wana. To ya Michou eza mpe spécial quand même, on comprend aussi. Mais quand même, ya na bato mosusu, faut toprivaka bango biso. Leketu wana, bato mosusu, faut privaka bango. Yo eloko oyo mérite kozwa te, kopesa yango na facilité te, mpo il faut olakise ke te, ngai na tozalaka na relation te, okozwa eloko na ngai na facilité bongo te. L'essentiel déjà, c'est bonsoir, c'était très important. Ezalaki déjà très important. Parce qu'il y en avait. Elakisaki déjà maturité na éducation na ye, parce que na ndenge bato mosusu ya bamal éduqué na bafille mosusu ya théâtre, tomona mpena boye, apesa mpe bonsoir te, mpo olakisa mpe que on n'est pas des amis, on se connaît pas. Yango tobaki eloko nde tendance ekóma boye. Toyebi nde mambo ekendaka. Peut-être baza mpe bato baofréquente moment te, baza bato bavandaka mpe te, mais peut-être bayebani. Ah, bonsoir. Ah, déjà ngai namonaki ya mabe eza te, parce que Jenny vraiment, c'est mon frère Lemba, toza côté moko. Namonaki ya mabe mpenza te na place wana. Malika alobi très eloko moko très capital, ça veut dire que bafréquentaka te, aza obligé te ya kosala yango. Malika, merci na bato nyonso baotali biso na Congo Liziba. Tokekida moke moke vers la fin ya émission na biso. Le 23, osenga na bakuku nini? C'est 23 oyo baza na Paris wana, osenga na bango nini? Te, déjà eloko nga na osenga, baza na bango ka focus. Ah oui. Parce que naloba ete odiscute, toswana, mais à la fin de compte, il faut batia badate. Il faut batia badate. Donc le 23, c'est bientôt. La Glad Gladmira Molenga, motema ya papa Serge Lema déjà, toujours ana bachic dame na ye eza wana déjà à côté. Makambo ekende déjà bien. Toyebi ke na Europe, bato batambolaka selon temps, selon mosala, selon programme, selon heure etuka ndenge ezalaka. Donc toyebi ke soki eza na peut-être na babillet na biso ya Belgique, tosali na sold out te, parce que eza na bato mosusu oyo bakota le 23. Ta mosusu baa na badate ya le 6 wana, bazwa na batemps te, ta mosusu aza na mosala et tout, on comprend. Donc bato bayebi ke na bacalendrier na bango, le 6 akozala na mosala te, to akoluka peut-être le 23 azala te, mpo le 23 deya tosala sold out, tozalaka te na problème nango te. Donc totikali kaka na 10% ya le 6, ozomona. Donc le 6 wana, les Abakouk oyo ayebi ke Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous. Abonnez.